IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Total Genèse 1 à 25, verset 25. Dieu fit les animaux de la terre selon leur espèce, les bétails selon son espèce, et tous les reptiles de la terre selon leur espèce. Dieu vit que cela était bon, mais bien aimé. Wana toti kotanga na Genèse 1 tina 5 kuna pe toyei kosotolaki na 27 tomoni ndenge nini nzambe na libandeli kuna asalaki oyo ezali mokili epe asalaki lumière, akreaki lumière epe aseparaki lumière na ténèbre. Et tomoni kuna ke soki totali nyonso wana kobanda na 5 tina tokóma na 25 tokomona kuna ke epai wapi nzambe asalaki biloko nyonso na kati na mokili. Et soki tokómi na 25 tokomona kuna epai wapi nzambe bible ezolakisa biso ke nzambe asalaki babetail na espèce nango, asalaki baanimaux na selon espèce nango, asali bareptile na selon espèce nango. Et après nzambe atuvaki biloko nyonso yalaki kosala, atuvaki yango ezalaki malamu. E nzambe azwaki likanisi ya kokela moto pour ke moto agere biloko na ye nyonso oyo akelaki na kati na jardin d'Eden. Wana tokoki kotanga yango na Genèse 1 verset nango 26. Que dit la Bible? Puisque Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qui domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre, et surtout les reptiles qui rampent sur la terre. Pardon, mais bien. Voilà totangi tobuti komona ke ntango nzambe autosisa kosala biloko nyonso na 25 asali biloko nyonso atuva yango eza malamu. E nzambe azwaki likanisi ya kokela oyo ezali moto pour ke moto agere biloko na ye nyonso oyo asalaki na kati ya jardin d'Eden. E bien aimé, tala bolingo na nzambe. Nzambe alingaki moto aza lolenge na ye, alobi nasala moto aza na lolenge na ngai, na image na ngai epe na ressemblance na ngai. Epe atanga asali moto abandi kopambola moto, apesi moto autorité, apesi moto pouvoir pour ke agere biloko nini nyonso oyo asalaki na kati na jardin d'Eden. E na ntango wana motu nzambe abandaki kopesa biloko bakombo te oyo ezalaki na kati ya jardin d'Eden. Motu nde moto abandaki kopesa bakombo ya biloko nyonso oyo ezalaki na kati ya jardin d'Eden, parce que nzambe apesaki pouvoir, apesaki autorité ya kodomine na biloko na ye nyonso. Yango moto azalaki na pouvoir pe autorité ya kopesa biloko nyonso bakombo oyo ezalaki na kati na jardin d'Eden. Biloko nyonso ozomona lelo eza moto apesaki yango kombo lokola banimaux, bambisi, balion, biloko nyonso tozomona ke eza moto apesaki yango kombo, eza nzambe te. Tala bolingo na nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe alingaki moto mpe akonfiaki moto oyo ezali biloko na ye nyonso. Alingaki moto azala na mayele lokola ye, azala na ressemblance, azala na image na ye, azala na autorité lokola ye, azala na pouvoir lokola ye, bien-aimé dans le Seigneur. Nyonso wana eza bolingo na nzambe. Tokiti totangi na 26. Que dit la Bible? Puisque Dieu dit, faisons l'homme à notre image. Pardon, excusez-moi, bien aimé. Voilà tokiti na 27, parce que le 26 totangi. Toye na 27. Dieu créa l'homme à son image. Il les créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme.
mais bien aimé a tomoni sikoyo nzambe azoinsiste aza koinsiste asala mutu na image na ye tala bolingo ya nzambe bien aimé nzambe awa azoinsiste asala mutu na image na ye tellement nzambe alingaki mutu donc azokoinsiste ki asala mutu na image na ye donc mais bien aimé ndenge yo ozalaka wana nde ngai nazali awa donc nzambe asala ngai na yo na image na ye na ressemblance na ye dozala moto esengami bien aimé donc tosalami na image ya nzambe tala bolingo na nzambe na bonzambe na ye koyoki kosala ngai na yo nyama kokosala ngai na yo mpe na image ya nzete mais nzambe asepelaki ke asala ngai na yo na image na ye mpe na ressemblance na ye mais bien aimé awa nzambe azokoinsiste tala bolingo ya nzambe mais bien aimé dans le Seigneur moto amoki akopesa biso bolingo nzambe apesa ngai na yo te mais bien aimé soki totali lelo mais bien aimé soki toke kotanga na tozwi 1 Jean 4 verset nango 4 Bible que dit la Bible vous les petits enfants vous êtes de Dieu mais bien aimé dans le Seigneur tala nzambe ake su plus loin ta malingaki mutu ake plus loin ake sala biso susu banzambe ya mike na se na mokili oyo donc ngana ndo tozalaka mibeni mi tozalaka banzambe ya mike na se na mokili oyo tala bolingo na nzambe mibeni mi komimonaka pamba te osalami na image ya nzambe toza banzambe ya mike na se na mokili oyo mibeni mi komimonaka pamba te soki totali na mokili mibeni mi même na mokili tomonaka biso moko baparent so tozwi exemple ya baparent e baparent nyonso soki mwana nga aza na zemi de deux parents balingaka ke mwana wana soki abotami abima na image ya moko na bango mais tomonaka ke soki mwana abotami na image oyo ya papa mpe ya mama tomonaka soki ile mosusu papa azoporte nkombo Pierre azoporte nkombo Jean soki mwana wana abimi na ressemblance nyonso na image na ye et papa asepelaka akendeke même plus loin akosepela même mwana na ye mpe wana andeka aporte nkombo na ye soki aportaka Jean mwana na azobenge petit Jean ou petit André tout ça na eza bolingo ya papa wana likolo ya mwana na ye donc ntango azobenga mwana na petit Jean et ntango abengaka atalaka azomona image na ye na kati na mwana wana azomona ressemblance na kati na mwana wana mais bien aimé tomonaka la mosusu bapaka mpe bapaka ya papa to ya mama ntango baya kotalaka mwana soki abotami tomonaka ke baparent ya papa to ya mama bamosusu aka na bitide ya koya balongoli mwana bilamba so bazotala bazoferfie mwana makolo te na makolo ya misapi ya makolo na misapi ya maboko nzoto mobimba na elongi bayeba soki vraiment aza mwana na bango omona babi makolo oyo misapi oyo ya makolo eza misapi na biso ya famille misapi ya maboko eza misapi na biso ya famille elongi eza elongi na biso mebele pourquoi bapara basisaka bongo parce que batolakisa bolingo wana epa mwana na bango parce que eza mpe pareil mebene me ndenge mpe nzambe na biso agisaki mpe bongo moto abandaki koagir bongo ezali ye moko nzambe moto ya liboso abandaki koagir bongo parce que Dieu il est notre père c'est pourquoi agisaki ndenge wana alingaki moto akokana na ye moto aza na image lokola ye aza na ressemblance lokola ye tala bolingo na nzambe mebene me dans le Seigneur mais de l'autre ozomona na mokili bien aimé ya ke rivalité oyo ezorede na monde tozomona ke moto mosusu moto alingi te azala égalité na moninga moto alingi azaka likolo ya moninga oyoka moto azoloba ke ye aleki nga naleki ye naleki na bilamba nga naleki na kolata nga nalataka naza na mbongo koleka ye naza na bandako koleka makambo nga nasala kosala yango te oyoka kuna nga naza na église ya monene koleka ye mosusu kuna azoloba ke oyoka papa spirituel bi wana aza mwana koleka papa te bien-aimé nyonso wana eza rivalité ya monde mokili elingi te moto akokana na ye moto alingi égalité alingi égalité na moto te alingi aza likolo ya moto moto oso alingi aza likolo ya moto oyo tozovivre lelo na monde e moto oyo moto mosusu azoloba nga naleki nalobaka bien koleka ye
Nga naza na connaissance à parole koleka ye. Mais bien aimé dans le Seigneur. Tout ça, c'est la rivalité à monde. Moto alingi kaka aza likolo ya moto. Mais bien aimé, mais tala nzambe acceptelaki ngai na yo tozala asala biso na image na ye mpe na ressemblance na ye. Ake plelo asali biso kutu banzambe, asali biso banzambe ya mike na se na mokili. Tala bolingo na nzambe mibini. Soki tozwi exemple ya Moïse, ntango nzambe azotinda Moïse na epai ya Pharaon, ayebisi Moïse ke kende epai ya Pharaon, nga na kosala o nzambe liboso ya Pharaon. Tala bolingo na nzambe mibini tozalaka banzambe ya mike na se na mokili oyo. Tozalaka banzambe ya mike na se na mokili oyo mibini. Komimonaka pambali. Mais tala lelo na monde mibini ya ke les rivalités ezorégner na kati na monde. Yebisaka mutu ke bokokani na intel akolinga ngo te mibini mais des fois peut-être akosilika pe. Soki totele epai moko Yesu azoloba ke oyo akondimela nga kosala makambo minene koleka oyo nga nasalaki. Mais bien aimé, quelle humilité, quelle humilité. Yesu ye moko nzambe, ye moko nzambe me andimi ke mutu andi oyo akondimela leka même asala makambo koleka oyo asalaki. Tala bolingo ya Christ me bien aimé, ye moko nzambe, quelle humilité me bien aimé. Mais bateau nzambe akeli balingi égalité te na bato. Mais bien aimé, Dieu est amour. Muta mokili akopesa so bolingo nzambe apesa biso te. Muta mokili te me bien aimé dans le Seigneur. Muta mokili te me bien aimé. Voilà tokoki kotanga na Jacques 3 verset 9. Que dit la Bible? Par elle, nous bénissons le Seigneur, notre Père, et par elle, nous maudissons les hommes faits à l'image de Dieu. Oh, mes Dieu bien-aimés dans le Seigneur. Tala abazo bila sopo na munoko. Kaka na munoko moko ende ozokumisa na nzambe. Kaka na munoko na ka moko ya monde ozoko modire na moto ya salami na image ya nzambe. Les bien-aimés dans le Seigneur, tous la kaba image ya nzambe. Mutakosa ote me bien-aimé. To sami na image ya nzambe. Tango zo mona na image ya nzambe, tango ngape nazo mona image ya nzambe. Soki nazo modire yo nazo modi image ya nzambe. Soki nazo modi image ya nzambe. Soki nazo béni pe image ya nzambe, soki pe yo zo béni image ya nzambe me bien-aimé dans le Seigneur. Voilà donc kotanga na Genèse 1 verset nango 28. Que dit la Bible? Voilà tout le monde na surtout ceux qui na sima moké na 27 au monde akuna que Bible ndenge besoin de ça besoin nzamba saki mwasi na asaki mobali na mwasi. Là on nzamba sali mwasi na asali abi il a créé l'homme et la femme. Voilà surtout ceux qui na 27. Et na 28 siko nzamba bandi ko pambola siko mwasi na mobali. Que dit la Bible na 28? Dieu les bénit et Dieu leur dit: soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et la surgétisse et domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se met sur la terre. Mais bien aimé, awa siko nzamba bandi ko pambola moto. Awa siko to monike nzambe asali mwasi na mobali pe abandi ko bénir bango. Nzambe apesi bango pouvoir ya ko se multiplier pe ya ko remplacer ko nyonso bazaki nango. Et nzambe apesi bango pouvoir ya ko dominer likolo ba reptile ya ba poisson ya ba animaux.
tala bolingo na nzambe me bien aimé nzambe alingaki moto tellement mingi nzambe akonfiaki moto biloko na ye nyonso asalaki moto confiance atalaki te ke soki ndenge napesi nasali na image na ngai soki ndenge naopesa biloko na ngai nyonso estce akosala nga mabe te azalaki nzambe ayebaki na nyonso kokoma me nzambe asalaki kaka moto confiance ndenge bible ezoloba ke l'amour ne soupçonne pas du mal nzambe asoupçonnaki moto te na bolingo na ye nyonso nde apesaki moto asalaki moto confiance azwaki biloko na ye nyonso apesaki moto mpo ke moto amanke na rien na kati na jardin d'Eden tala bolingo na nzambe me bien aimé dans le Seigneur et moto akokopesa biso bolingo me bien aimé ezaka nzambe et malgré tout ça oyo nzambe asalaki kati na moto et moto ayaki kaka akodesobéir na nzambe me bien aimé dans le Seigneur soki totali yango na Genèse 3 biso nyonso toyebi histoire ndenge nini nyoka ayaki kindakindaki koséduire oyo ezali tokotango na Genèse 3 me na koseka totango na bandako me bien aimé lokola l'air eza te soki bokokotanga histoire oyo na ndako na Genèse 3 bokomona epai wapi nyoka akendaki koséduire Eve na Adam baliaki mbuma epe ntango bayaki kodesobéir na nzambe nzambe moto ayaki kokabwana na nzambe na nzela na lisumu na ye me bien aimé lisumu ezokabola moto na nzambe lisumu elumbaka so liboso na nzambe me bien aimé lisumu ezokomisa loboko na nzambe mokuse mpo ke asalela biso bolamu na ye soki totangi na Isaïe 53 Isaïe 59 na verset 1 tina 3 wana tokotanga mpe na bandako bible tomona kuna ke bible ezotalisa biso loboko na nzambe ya mokuse mpona kosalela biso me eza nde masumu na biso ezokomisa loboko na nzambe mokuse mpo ke asalela biso bolamu na ye mais bien aimé Dieu aime le pécheur mais Dieu n'aime pas le péché na nzela na lisumu me bien aimé nde moto ayaki koperde oyo ezali bavaleur na ye moto ayaki koperde oyo ezali pouvoir mpe autorité oyo nzambe apesaki ye me bien aimé à cause ya lisumu oyo moto ayebaki kosala liboso na nzambe na ntango wana biloko nyonso na kati ya jardin eza bandesi kotosa moto te parce que moto ayaki koperde bavaleur na ye ayebaki koperde autorité ayebaki koperde oyo ezali pouvoir oyo nzambe apesaki ye pourtant na ebandeli biloko nyonso bandaki kotosa moto mais ntango moto ayaki koperde ayaki kodesobéir na nzambe moto ayaki koperde oyo ezali ayaki koperde eza autorité na ye mpe pouvoir na ye biloko nyonso bandaki kotosa ye te oyo ezalaki na kati ya jardin d'Eden mais bien aimé dans le Seigneur wana tokoki kotanga na Romains 3 verset numéro 23 que dit la Bible car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu mais bien aimé dans le Seigneur ntango moto asumukaka nde abongisaka azalaka privé na gloire ya nzambe na kati soki moto abongisi gloire ya nzambe na kati na ye me bien aimé azalaka susu atikalaka vide na kati na ye eloko nyonso to mopepe nyonso mabe kokokomela oyo ekosimba yo parce que oza vide na kati na yo mais bien aimé dans le Seigneur la gloire de Dieu nous protège la gloire de Dieu nous sécurise même nos familles mes bien aimés yango la Bible dit crois au Seigneur tu te seras sauvé toi et ta famille. La gloire de Dieu symbolise, ils ont symbolisé que l'onction, le Saint-Esprit, l'autorité, la protection. Ce qui te dit, tu as bien aimé, tu as exemple, nous avons Samson. Ndenge biso to biso a Samson tant Samson avait ko perdre o ezali gloire ya Nzambe kati na ye. To moni ke Samson ndenga sukaki. Et to ko mona na suka malgré Bible ko biso ke Samson suki na muté bale ko bota, ezonga ko bota, mais azali so na makaso azaki na mo liboso te. To ko zo par exemple la président
tout le monde va présenter dans mokili soki azoexerce ni na ye fonction na ki président soki azaka na nombre ebele ya bagarde du corps mais soki alongo na déjà na kati na nini na ye ki président aperdaka oyo ezali banombre ya bagarde corps na ye tokozwa mpe exemple ya un policier so ata na kati ya camp militaire soki asali désobéir na eloko moko eloko ya liboso balongolaka ye ezali tenine ya mosala etango balongolaka ye tenine ya mosala mbala moko aperde mbala moko ezali autorité na ye tant que policier akozala susu na tro ya kokanga motu te tant que policier e motu akotikala akoma civil lokola bato nyonso akokoma mese tout le monde parce que aperde oyo ezali autorité na ye etant que policier eza mpe lolenge moko na moto mebenemi ntango moto abungisaka gloire ya nzambe kati na ye moto akomaka atikalaka vide donc moto atikalaka vide mebenemi dans le Seigneur yango tomoni ke ntango moto nzambe aye kotuna moto ke ntango moto aye kosala lisumu aye kodesobéir na nzambe na nzela na lisumu na nzela na moto moko nde biso ezokotaki na kati na lisumu ebenemi na nzela na moto moko kaka nde biso tokotaki na kati na lisumu biso nyonso mpe tokokoma baennemi ya nzambe à travers lisumu ya moto moko mebenemi et tomonaki kuna ntango nioka aye koséduire eve etango bayaki kolia mbuma e miso na bible ezoba te miso na bango efungwamaki baye kose rendre compte que bazalaki nu c'est pourquoi bayaki kozwa bafeuille ya banzete mpona kosecouvrir oyo ezali nudité na bango mais bien aimé nudité ezosymbolize biso nini c'est le péché l'homme alingaki kaka ke asera jeté na péché na ye l'homme alingaki kaka ke ajustifie na lisumu na ye moko mais bien aimé dans le Seigneur moto alingaki kaka ke azwa responsabilité to à se défendre na lisumu na ye moko mais bien aimé dans le Seigneur or moto moko te akoki se justifier te na bapéché na ye. La justice de l'homme ne peut pas sauver l'homme. Celle que la justice de Dieu qui peut sauver l'homme. Yango na tomoni ke nzambe akozwa nyama pe abomaki na kati ya jardin d'Eden. Pour que justice wana et provenir était epai na moto ye moko te, mais et provenir justice wana et provenir epai na ye moko nzambe. Et nzambe na bolingo ne bien aimé alingaki te kotika bango babima lolenge wana parce que ba fake oyo ba se couvrir ki ezaki insuffisant pour natina na bango. Et quoi ko si pa unité na bango nyonso te. Azaki pe nzambe après kotika bango pe babima bongo na kati na jardin d'Eden. Parce que bebisaki déjà na nzambe. Mais nzambe na bolingo ne kaka me bien aimé. Nde ayaki kozwa ba fake wana pardon ayaki koboma nyama pe azipaki bango oyo ezali inidité na bango. Mais bien aimé dans le Seigneur, mutu akoko abombaka nga na yo ezaka nzambe. Mutu akoko bomba nga na yo na mabe na biso ezaka nzambe. Nzambe abombaka nga na yo me bien aimé. Poswana ezalika oyo eza juste ya Christ. O nzambe abombaka nga na yo. Mais bien aimé oza na lisumu osala. Oyo mutu moko ayebi yango te na famille na yo. Wa ayebi yango te na eza mobile na ayebi yango te mwana na ayebi yango te mwasi na ayebi yango te. Eza lisumu nga pe na sala. Et peut-être mutu moko pe ya famille na nga ayebi te. Nga mutu ya mobile na nga ayebi te, mwana na nga ayebi te, bana na nga ba parents na nga ba ayebi te. Mutu ayebi yango ka ezanga moko na nzambe. Yo pe le même. Peut-être dans lisumu ko sala mutu ayebi yango te ni pasteur na yo.
oyi mutu ayebi yango eza yo moko na nzambe me nzambe wana akontina kobomba yo na ngai tala bolingo na nzambe bibini yango omonaka lelo soki ozomona lelo soki omoni basali na nzambe nzambe etali bango libanda na mabe na bango seke nzambe abandaki deja na se kolobela bango abandaki deja kolobela bango maleme base repentir ntango azoyoka te nzambe ntango ekomi trop nde nzambe aetali libanda nzambe azwaka temps me bien aimé na ntina bomoi na biso azwaka temps ya kolobela biso mpo ke tochange me ntango moto azoyoka te soki ekomi trop nzambe atalaka moto wana libanda elelo nzambe soki alobi alongola poso oyo abombaka biso me bien aimé na makambo biso tosala oka yo moko na nga oyi toyebi na nzambe me bien aimé bato bakoganga tala bolingo na nzambe wana azozipa biso azobomba biso malgré mabe tozala azotikela biso temps mpo tose repentir na yo wana nyonso eza bolingo na nzambe libeni bolingo na nzambe eleki makasi mpo na tia na biso e tomoni ke nzambe azwaki bafei azwaki baposo wana azipaki bango pour que parce que de toto lobaki bafei wana oyo bango bazipaki oyo bango basekuvaki humidité na bango ekoraki ezalaki insuffisant mpo na tia na bango bafei wana ezosymbolize biso nini benemi c'est la justice ezolasa kaka ke justice ya moto oyo edikaka nango te me benemi ezosymbolize biso justice ya moto oyo ewumelaka te biso moko toyebi fei soki ozwi yango ntongo na mai ekomaka vert mais soki obili songo libanda ya mai ewumeli mikolo ebele ekomaka ekaukaka eperdaka oyo ezali beauté na yango mebenemi yango wana nde ezali justice ya moto oyo ediraka te soki totali poso wana oyo ya nyama oyo nzambe akufaki bango poso wana ezosymbolize kaka que la justice de Dieu, la justice de Christ est celle qui peut dire na ba vie na biso par rapport ya fei oyo ediraka nango te toyebi ke biso nyonso poso ya nyama ezalaka poso ya nyama ezalaka cuir soki ngo kata ngo ezalaka mwa mpasi po ekatana par rapport ya fei oyo ediraka te oyo ediraka nango te mais bien aimé dans le Seigneur soki totali nyama wana ezosymbolize biso nini nyama wana ezosymbolize biso oyo ezali kaka kufa ya Christ oyo ezosymbolize kufa ya Christ ndenge nini Christ alingai koya mpona ntina ete akufela biso pour que biso nyonso tozala rachete na Christ c'est ça oyo signification ya nyama oyo toti komona oyo Christ oyo nzambe abomaki na kati na jardin d'Eden pour que azwa poso wana azipa oyo ezali humidité na bango nde toti koloba wana na tozongela ke nyama wana ezali kaka c'est la mort de Christ ezosymbolize biso c'est la mort de Christ oyo esengelaki ya mpona biso pour que akufela biso pour que biso nyonso tozala rachete na Christ mais bien aimé dans le Seigneur tolukaka justice na biso moko te na ntango tozokwea na mabe na biso tolukaka plutôt la justice oyo ezali ya Christ yango nde ezodire na bavie na biso parce que justice na biso moko bato ediraka te yango tomonaki nzambe toyei komona ke nzambe abomaki atanga bande kotuna bango ke ndenge nani apesaki bino nzela bolia mbuma
tokomona kuna ke bango nyonso bazali mobali mwasi alobi mobali alobi mwasi alobi nyoka mibini toyo komona kati na bango ntango nzambe azotuna bango ke nani apesa bino nzela bolia mbuma tomoni kati na bango ya des accusations entre eux mobali alobi mwasi alobi nyoka les bien-aimés dans le Seigneur. Na kati na bango ezalaki na mutu moko te oyo alingaki ko reconnaître mabe na ye. Mutu moko te na kati na bango oyo alingaki ko reconnaître lisumu na ye. Bango nyonso bandaki ezalaki kaka ya des accusations mes bien-aimés dans le Seigneur. Mais bien aimé, Seigneur na biso to reconnaître ba faute na biso epai na Christ. Seigneur na to reconnaître ba faute na biso epai na Nzambe. To luka ko se défendre te liboso na Christ mais bien aimé dans le Seigneur. To moni ki etango bazo se ko se défendre yango de saki ke Nzambe atia bango libanda ya jardin d'Eden. Parce que bandaki ko reconnaître ezali la faute na bango te. Bandaki ko reconnaître ezali sumu na bango te mais bien aimé dans le Seigneur. Yamona to luka ka ko se justifier te liboso na ya Nzambe. Bible bi Nzambe atelemaka ba ogeye asala kangolu na ba oyo bazomikitisa mais bien aimé dans le Seigneur. Tout le cas que c'est justifié, mes bien-aimés. Tout le cas, toujours justice pour les Nzambe. Tant que toujours pour la nation na biso. Mais bango to moni que il y a des accusations. Mutu moko na kati na bango ko reconnaître ma bien été. Bien-aimé, ce qu'on voit koluka na okoluka toluka ka oyo toluka ko kele gauche à droite te. Bien-aimé. Ezate ke tango kwei o nasaki kindumba parce que nazaki nazana muta kosunga ngai te. Mais bien-aimé, yango to ko certifier dans notre na Nzambe. Yango te mes bien-aimés. On a yibaki parce que nazaki nanza. On a yibaki parce que na sans ressources. Na yibaka parce que na yibaka mundele. Exact dette coloniale. Mais bien-aimés, yango to ko certifier na moto liboso na Nzambe mes bien-aimés dans le Seigneur. Yango te mes bien-aimés. On a kota libala oya to vanda parce que naza sans papier parce que naza na muta ko sunga ngate mais bien aimé yango to ko certifier na mo boso na Nzambe to on naza na choix te yango kana kota libala wana mais bien aimé choix ezala kaka mais bien aimé dans le Seigneur yango to ko tanga na na verset na Jean 1 verset 9. Jean 1 verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Mais bien aimé dans le Seigneur, t'as là bas privilège on zabazo pesa ngana yo. Nzamba linga azo linga te ke buto tika na kata mabe na so tanto zo kwena mabe na biso.
yango azopesa so opportunité ya kosalaki ya koluka ke se repentir pour que obima na kati na lisumu. Tala bolingo na nzambe mebenemi, tala ba privilège ya boye. Yo moto ozolanda nge pa yo ozali mebenemi, peut-être ozuti okwea na lisumu moko boye, ekomi opekisa koya liboso na nzambe, ezopekisa kobonda, ezopekisa kokende église mebenemi, na ye koinforme na pokwa lelo. Eza na moto moko soki ondimi kokonfese lisumu na yo mpa na ye akopardone yo. Eza Yesu Kristo nde aza na besoin mebenemi. Soki ndelo ondimi kose repentir na lisumu na yo wana, aza juste fidèle pour pardonner yo. Bible ezobaka soki akoreconnaitre kaka lisumu na yo, aza juste fidèle pour pardonner yo. Lisumu wana ekomi komema yo, ekomi komemela culpabilité mebenemi. Ememelo culpabilité te, epekisa kokende église te, epekisa yo koluka nzambe te mebenemi. Nzambe ayaki mpona bato malamu te, ayaki mpona bato mabe lokola yo na nga mebenemi. alobi soki okuyi kotikala ndenge ozali te telema popola bilamba na mpe continue chemin na yo. Ezobile wana ezolobela biso nini? Soki okuyi na lisumu kotikala ndenge okuyi te telema se repentir na lisumu wana etika mpe lisumu wana mpe continue oyo ezali vie chrétienne na yo. Bebe nemi danse nazopusi yo te osalama okende kosala masumu mais oyo soki okuyi nango na kosepelaki oluka ose repentir nango mpe otika yango okontinue vie chrétienne na yo. Kotala teke eske nzambe akolimbisa nga na lisumu yango tosala? Est-ce que vous êtes pardonner nga mpe na lisumu oyo nayebisi yo mebe nemi lelo nakoinforme yo ke nzambe akopardone yo aza juste fidèle soki akoreconnaitre kaka lisumu mpo ndimi kotika yango. Voilà toki kotanga na Proverbe 28 verset 11. Que dit la Bible? Celui qui cache ses péchés, celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Oh mes bien-aimés dans le Seigneur, tala ba privilège on a bazo pesa kaka ngana yo mes bien-aimés. Ce qui est aussi sous Psaume 32, verset 5. Mais bien, moi, tu as un mandat pour le cas de RZ. Nous sommes dans le privilège où nous avons fait ça. Alors, la Bible dit que ceux qui ont été des sous monaïe, à kokende libosote. Oya kondima ko avouer yango, akondima pe kotika yango, akozwa miséricorde ya Nzambe. Mais bien, mais soki ondimi kaka, o avouer lisumu yo sali pa Nzambe. Et pour ndimi kotika ngo mebenemi okozwa miséricorde ya Nzambe na bomoi na yo lelo na pokwa lelo. Yo moto ozolanda ngai pa ozali. Peut-être ozobana nga na boma bato est-ce que Nzambe ako accepter nga? Makambo nga na sala. O nga na sala na vie na nga est-ce que Nzambe ako accepter nga ndenge nazali? Na moto azoloba kaka yibi te nga na boma bato. Mebenemi yango te ekopekisa Nzambe alimbisa yo te. Soki ka ko se repentir ondimi ka kotika lisumu wana mebenemi Bible lobi Nzambe aza juste fidèle mpona kopardone. Soki kaka ondimi kotika ngo mebenemi kaka ndenge ozala soki ondimi kaka Nzambe ondimi kotika ngo mpo ose repentir nango Nzambe akopardone yo. Kotala grandeur ya lisumu na yo te. Bible lobi lisumu na masumu na soki omi ngunde lokola ngola ye aza juste fidèle mpona kopardone. Aza juste fidèle mpona kopardone mpe akokomisa ngo blanc puisque la neige. Ata masumu na soki lokola ngola Nzambe abi akokomisa ngo plus blanc que la neige. Mais bien aimé tala ba privilège. Komitala lisumu osali te mebenemi elembisa yo te na nzela na Nzambe epekisa koluka Nzambe te longola culpabilité oyo ezolata yo mebenemi zongela Nzambe ndima lisumu wana liboso na Nzambe senga nango pardon ndima kotika yango Nzambe akoyeba kopardone yo. Mebenemi dans le Seigneur tolukaka te se justifier biso moko te liboso na Nzambe na biso. Toluka ko se justifier te mebenemi. On a kokende église parce que na usamba des choses parce que ba pasteur wana bazobanga so Nzambe te. Na question église te parce que ba pasteur atenga liboso. Mebenemi yango to ko se justifier nango liboso na Nzambe te. Yango te mebenemi. Yango te.
On a na question existe parce que ba pasteur on a ba ba son nzambe te mais bien aimé ezali kamuna yo te nzamba te biso basinzi na bango te mais bien aimé et mais bien aimé wana to wuti komona ndenge nini nzambe ataisi biso bolingo na ye et nzamba lakisi biso koma aza malamu mais bien aimé dans le Seigneur Dieu est amour bolingo na nzambe leki makasi pona tia na ngana yo tomoni nzambe koma azopesa biso ba privilège pona tina ete tokoka kotikala na mabe na biso te tokoka kotelema toujours pona koluka ko se justifier pa na nzambe pour que tobimba na kati na masumu na biso mais bien aimé dans le Seigneur wana nyonso eza bolingo na nzambe tala nzambe akendaki meme mpi loko opesa mwana yesu masiya mpona ntina na yo na ngai mais bien aimé nyonso na mpo tozwa salut epai na Christ bolingo wana moto akoki kopesa ngai na yo bien aimé eza kaka nzambe yo moto ozolanda ngai epa ozali nzambe apambola yo ozwi ntango na yo ya kolanda ngai esika ozali maloba ebimi mpona ntina na yo mais bien aimé tala baprivilège eza bazosala ngai na yo soki nzambe azozwa ata ya kolimbisa ngai na yo parce que bolingo na nzambe eleki makasi ekoyo na biso bolingo na nzambe ezomema pardon kati na biso bolingo na nzambe ezomema oyo ezali salut kati na biso tala nzambe wana ke epili kopesa biso su Christ mais bien aimé yo moto olandi ngai yo mpe moto so oyoki maloba oyo nzambe na ngai apambola yo message oyo ezali plusieurs parties oyo nzambe apesi ngai no topartage yango suite ya temps yango na ye kote oyo maloba oyo pour ko comprendre bolingo na nzambe envers biso tala bolingo na nzambe bien aimé nzambe akendaki mpila kosala biso banzambe amike mpe asali biso na image na ye e nzambe azokontinue kopesa biso eza baprivilège na ntango nyonso tozokwea na mabe na biso alingi totikala te lolenge tozali ntango tozokwea na mabe na biso esengeli totelema mpo ke ye abi aza juste fidèle mpona kopardonne biso mais bien aimé tala baprivilège oyo nani akoki kosala akoki kopesa baprivilège soki nzambe te banda komona bolingo na nzambe banda korealize amour wana ya nzambe na kati na yo bien aimé epai ozali na kosenga na yo na kosenga na yo bien aimé mizonga nano kati na yo banda korealize bolingo wana ya nzambe kati na yo banda kozwa décision ya koyebisa nzambe ke cette fois-ci nzambe na kokwea lisusu te nesika na koyaki cette fois-ci na kopeshe lisusu te mais bien aimé banda kotala lisumu wana eza oyo ezali bapeshe chéri wana okoya kotika te banda koyakisa yango epai na nzambe alobi aza juste fidèle mpona kopardonne yo banda kotala epai nini yokoyaki epai nini yolembaki epai nini otiaki culpabilité mais bien aimé mizonga kati na yo mais bien aimé banda kosala repentance sincère na kati na yo alobi aza juste fidèle mpona kopardonne yo eloko nini ezopekisa koluka nzambe mais bien aimé dans le Seigneur na kosenga epa ozali kanga miso na yo banda komikotisa na kati na yo moko aza juste fidèle na mokolo alio mpo apardonne yo yo moto ozolanda ngai tokangi miso epa ozali tobondeli na nkombo ya Yesu kohésite te mes bien aimé Dieu est amour. Il est là pour nous, mes bien-aimés, pour nous pardonner. Elle doit reconnaître que ma bien-aimée. Aza juste fidèle pour pardonner. Elle doit reconnaître que ma bien-aimée, qu'on dit ma quoi avouer ma bien-aimée. Et puis à côté kango, à cause de miséricorde et ensemble. Tala nyonso za bolingo na nzambe za ba faveur nzambe osalanga na yo. Et bien-aimé, bana cause de choses pas uzali. Ça la repentance moko sincère, mes bien-aimés. Azali juste fait pas pardonner pour qu'on le lope. Ozwa miséricorde ensemble. To bonde na kombo Yesu. Saint-Esprit de Dieu. Na mimi mitema bana na nyonso balandinga na tango na maboko na yo. Oyebi esika moko na moko abebisaki. Epai na moko abungaki. Epai na moko akoyaki pe bongo na moko epai alembaki.
molimo mosantu yaka kopesa makasi esika bakweyaki oyo balembaki yaka kozongisa makasi na kopesa bango makasi oyo bakweyaki telemisa moko na biso oyo abungaki yaka kozongisa na nzela esika bakweyisaki na mabe na bango yo pardonne bango olobi oza juste fidèle mpona kopardonne biso na mabe na biso. Pardonne leurs péchés, papa. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Makila na sanctifié moko na biso. Dans le nom de Jésus. Amen. Yo ndeko mutozi ta ya kolanda ngai. Soki nano yamba Yesu te profiter pe na tango mpona koyamba Yesu na bomoi na yo. Bien-aimé kozela lobi te, lobi eza Nzambe. Epa na Nzambe azare zakate malobe bimi mpona tina na yo. Profiter na moment oyo. Yo biso ke kimongo na Nzambe kokanga motema na ote. Soki maloba etutu esiko za mo bien-aimé okangi miso na yo pe to bonde na kombo ya Yesu. Olandinga na sima libondeli oyo. Mokonzi Yesu. Na ye epai na yo. Lokola mwana. Pona kenaki mosika na yo. Lelo nazongi na makolo na yo. Limbisa mabe na nga nyonso. Pepe tolanga na makila na yo. Bulisanga pe na makila na yo. Nandimi kokufaki na ekulusu mpona ntina na ngai. Kobanda lelo nandimi kosalela yo. Nandimi ozala mokonzi pe mobikisi na ngai. Tambusa bomoi na nga ndenge yo olingi. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Amen. Ngai wabino, servante de Dieu, Hortense Ngimbi. Et mes bien-aimés, bo hésiter te na kopesa biso o ezali ba suggestion. Bo hésiter te mes bien-aimés ya ko partager vidéo largement. Nzamba kozanga te kopambola bino. Bo hésiter te na ba remarque na bino. Pona tina kosala biso mes bien-aimés. Et nayebi ke prochainement ekozala ba partie mosusu su tokomeka kotia yango mpo ke tolanda ngo ensemble na bino to partage ngo ensemble na bino. Nzambe ya Israele apambola bino. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.